Bokuzela bolongola kuna bomati so bino bokomi na niveau na nini nano kuna basenga na loyi basenga na paka loyi na koto wana phénomène paka na be bino kuna bokomi na niveau nini. Naza ndako. Tomoni awa epai bakumi, toyebi te likambo nini ekwei mpena na ntongo boye. Non, likambo ekwei eza kaka likambo ya matanga. Pululu atiki biso, donc eza kaka mpasi ekwei yango. Boomona bato baza ebele boye, famille ezolela, donc eza lisolo ya matanga kaka, no? Mais toyebi mpe bajeune mosusu ya quartier totundi ya mituna, bazoloba kena o famille mpe elei. Botika, bomoni, omoni eza matanga, botika oloba famille nde eleye. Soki déjà babiloko ya bapolémique wana déjà ebandi na ebandeli, moto akufi boye, ekomi makambo ya famille. Botia siko komi bafamille, pourquoi? Bana quartier bazoloba po olobi bazalaki nazalaki malamu. Bon, bana quartier kaka oyo baoloba, bana quartier wana, naloba bana quartier yango baa maboma. Bango moko batémoigne, Pulu lobi azalaki bien te, tosombelaki ye bamasanga boye boye boye. Bongo soki bana quartier yango nde babomi ye sikoyo? Mais bato mosusu babi poison. Bon, komi bana quartier bazoloba babilobaloba o famille nde elie ye. Soki balobi mpe poison, bango bayebaki Pululu azobela, basombelaki ye masanga, pourquoi? Bino boyebi moninga azobela, bino kaka bana quartier oyo botya bambanga o no tokobuka ndako, lupango ya famille. Bosombeli moto azobela masanga mpo wana moto soki azobela, yo ozozwa mbongo notie na poche, osombele masanga, pourquoi? Na place opesa ya somba kisi. Pesi ya somba kisi, opesaki ye nini, pourquoi? Ngai lelo soki namoni liwa Pululu, mpo na ngai eza naomona keno Pululu eza neti baenvoûter ye déjà epa bandeko na ye ya bathéâtre. Ozo comprendre na ndenge ke Pululu ere abimi succès. Pululu asalaki na mokili oyo ezalaki succès moko ya blague te. Bayaya ebele basepelaki te, tozala clair. Ozo comprendre, bayaya ebele basepela te na succès ya Pululu. Yango tomonaki Pululu akotaki molimo ya mvutima, azosala esu mosala te. Totika na biso bacommentaire inutile. Pululu akufi na Profite ake oyo tokozwa information, soki mwasi ye nde apesa information, omonisaki à partir ya mwana ti bamemi na hôpital ye aza te, afanda na ye mpe na mwasi. Ayika parcours avandi mpe bapeti na nga avandi wana. Auti voyage notamona. Lobi nayaki awa. Oyoka te bato te bafanda ye na place. Nyonso yango kaka nde tozoloba ensemble. Bato bivaki etonama na ye omonaki ya bonne santé. Azalaki ne bien, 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 bien. Sikoyo bien, bofandi na base. Bon, liwa mpe ntango yaka elobaka te. Omoni donc place wana déjà par rapport à santé, santé. Sikoyo koyoka boye, koyoka somo yango ezali. Merci beaucoup. Bomoni bato oyo lobi bazalaki na basepesaka te, azalaki bien, afandaki na baje na quartier, ezalaka baple ya ye, afandi apepi bakoki bakate baye na bango mpe suite ye na ntongo totondi botoyi maladi tozo na bana quartier, bamasa na ye, bamasa. Masa na ye, bapeti na ye. Bapeti auti voyage aye age baparo moko. Babi na ye mpe. Nakufi mpe na ye mpe liwango ezokamwisa motu to. Donc ezalaki donc 18 heures baka, donc bandaka baka 14 heures, 18 heures. Kati basuki awa, kati basuki awa, kati basuki awa, tandaka 14 heures ti 22 heures, akokoma na zingo lese tokasango président apiki crise atongo to bango président akufi badesert, sango ya desert. Sikoyo banani oyo bazoloba na quartier ke batira epoison? Wana tokotaka leçon te. Bato bayebi na bango. Bango bazali na bango nde fo bayeba. Bayeba. Oyo bafande fande wana. Oyo tozwi moto oyo atekelaki masanga, alobi ke azalaki na ye normal. Moto atekeli masanga abi normal, ameli na ye normal. Yango wana eteli bongo to ebandi. Ntango alongwa, bino ozalaki alongwa na banani na ye moko akendaki? Alongwaki ye moko, ake azwi mpe transport, alongwaki ye moko. Délégation ezalaki etiki biso na bobis mpe transport suite ekoarrive na likongo même mpe tonga azalaki en bonne santé. Na ye mo mpe okamwa. Ye moko azokamwa, donc andimi mpe te, azondima mpe te, azomona lokola étrange, donc lokola mpe liwa tosolotaka te. Bon, akufi na hôpital te mpo abelaki te. Crise cardiaque mpe ezalaka. Akufi na hôpital te, mais akufi. Donc tosote nano babeti mpo toyebi. Azalaki awa na staff na ye, baye baye ya mabango kati ya staff na bango. Nabenga kutu kasi ava aza mosika, akabonga aza kutu oyo eza te, mbese aza mosika. Azalaki na ye awa, bandi na ye na staff na ye. Eko si Siko! Siko! Si eza nini papa? Si eza nini? Si nini yo? Mama! Nzambe! Nzambe! Siko! Si! Si! Eh? Si! Si pasi! Si! Eh? Ah! Mama! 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 Si! Sina moja lokola ndoto papa, siko eza rêve, eza lokuta te. Ah! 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 Si! Nayebi te, eza parce que. Aza na maladi, mais ntango asala crise, eza kaka cause ya maladi oyo aza nango. Soki bovandaki na pulu, oyebelaki ata na maladi. Neti bagrippe ezobeta biso mikolo oyo. Les artistes comédiens, il y a des injures oyo ezosalama, pas vraiment des injures, bato bazoloba trop trop trop, même mpona baliwa ya bato. Qu'est-ce que tu peux parler concernant bato nyonso, bamaloba tout oyo bato bazoloba mpona baartiste ebino kaka ndenge toloba? Non, liwa esalama mpona baartiste ka te, parce que soki oke même na bamorgue, omona bibembe ya babebe ezali, ya bapato ezali, ya basoda ezali, ya bato oyo baza différent, misala oyo eza différent, bazali na bamorgue. Donc ezalaka mokano ya Nzambe nde alingaka motu azonga mabele, parce que Bible elobi touta putulu, tozonga putulu. Donc soki Nzambe adécider ke motu faut azonga lelo, ata okimi bambangu, ata olelo miwuti na nzela mibandi, donc volonté ya Nzambe esalaka. Soki biso ati totikalaka na bomoi, tolelaka, eza parce que kotala toza bato toa motau, toza na nzoto eza na mai na makila, c'est-à-dire ke moto bobotami na ye libota moko, bovandi bomesani, subitement kaka boye atiki bino, et puis bomonana esu te, ça fait du mal. Yango omoni peut-être tolelaka. Tolelaka te mpona kocontredire Nzambe, mpona kojuger Nzambe ke pourquoi osali boye. Et comme bachrétien, tolela lokola bakristu, mais na baregret, parce que motu akei, Chiko akei, atiki bacharge, c'est-à-dire ke atiki bacharge, azalaki na famille. Ezosala mpasi komona bandeko, komona mosala, batalent oyo azalaki nango ebele, oyo tozalaki nano na bosenga nango, ekeka boye. Donc ebonga ata moto akomi mpaka, asimbi nzete, ye moko akomosenga liwa, mais ya boye, en tout cas na supporter yango te. Voilà, c'est choquant. Mais mot de la famille, il faut apporter la famille à Chico. En tout cas, pour le moment, nga moko naza vraiment abattu, naza na mpasi na motema. En tout cas, nazoyoka c'est comme si baarracher nga lolemo. Donc naoyeba te maloba naoloba so ezobima ou pas, parce que naza sous émotion. Donc pour le moment, naza no na likambo oloba te, parce que biso nyonso toza sous émotion, sous choc. Ok, merci. Au monde de théâtre en deuil, on a perdu l'artiste comédien Chico Pouloulou. Il vient de nous laisser et ce matin même là, on est en train de pleurer Pouloulou. On est vraiment en deuil, ça fait très mal. À mes côtés, je suis là avec l'artiste comédien Chuke Lomboto qui est à mes côtés. Bonjour Chuke, mes condoléances. Lobi bozalaki na Pouloulou? Non, tozalaki lobi te, tosololaki na ye lobi. Biso tokoma chaque semaine tokutana na ye lundi na samedi na mosala na biso. Totunaka nde vraiment semaine nyonso tozalaka na ye, tozalaka mpenza na ye. C'était hier, tosoli na ye na 7 heures. Basa ndenge nini nga kitoko avant na oya benga nga Michel, ayo ozokala te, ndenge ni position kita boye, donc tokita heure moko ayo benga ya moto abengi ngai, faut tokutana na boulot lobi. Ngabia toape na boulot. Lobi neti lelo? Lelo. Donc lelo efali botourner na lelo Chico? Nde nanga boye lelo so ya na mayonnaise bango toza tournage ya mode, toza tournage ya mayonnaise oyo yaya mode, tobanda biso avant, succès pas avant, tozo continuer ya mayonnaise. Abisinga kuta bi ah yaya nde eza biso na ye avant na lemba, toza wana po tobaye na otembo na biso, tobebisi motu na biso po tokoti boulot. Abi aya monstre, ngabi ayeka monstre, monstre, c'est bon, c'est bon, match ya bien. Nazali na ngai na 6 heures du matin, ya moda abengi nga, oyebi ke faut totravaille na bina yebi, mais moye totravaille eza te. Qu'est-ce qui n'est pas o nabengi Chiko na yebi mwasi na ye, mwasi nazoloba ke oyo akufi. Ah, oyo akufa nde Nga tosolola elobi na telefone. Ye moko mpe ya modele aza te, asololi na ye, alobi na kozala très tôt matin, très tôt matin oyo ya Pululu ayebaka kokufa na ye, ayaki epa na bango, apesi bango mboto ya suka, bili ameli biso, ayebisi biso tokutana lelo. Lelo aza na lelo. Est-ce que Nzambe mpena kozwa bato ya malonga kaka nde Nzambe aozwa biso? Tosali nini vraiment? Biso bakomele tosali nini vraiment? Biso mongo nini oyo tosali pa Nzambe babomaka biso kaka boye? Nzambe ayoka ata mawa te. Nzambe ayoka ata mawa te, biso bakomede tokufa kaka yaya. Ata yo moko. Ah. Sois fort, sois fort, sois makasi, sois makasi. Titi na ya. Baoyela 24 te. Baoyela babenga biso kaka avant. Bayesa biso kaka avant.